Bien, bana ya Kinshasa, bana RDC na pesi bino penza mbote esango ezali ya biso pamba te tokutani lisusu lelo biso na bino poto meka kokabula makanisi to meka kosolola na matali bongo mboka na biso République démocratique du Congo bipai biso bokozali baku ya kolanda biso esango na motema na pesi bino penza mbote lelo esango ezali ya biso pamba te to yambi pona bino mokambi ya action pour le développement action pour la démocratie et le développement au Congo, ADD Congo, Mwanamboka Prince Epenge, moko ya ba communicateur monene na kati ya Lamuka Prince Epenge, mbote président. Mbote ndeko Torimenga Mpanzi Sango serviteur ya bana Congo monene na siko na Lego yang sila isu na kati ya bisho monene na pisina sina ba ebano sur la plaque na chaîne na aussi. Voilà, Prince Penge na biso na masolo mokona lelo to benga kaye mokitani ya Patrice Emery Lumumba zali moko ya bilombe ya Lamuka apesa kasango alobelaka makambo tali lisanga ya Lamuka wezere ko bunda pona komina mbongo ya solo penza na kati ya République démocratique du Congo longa na Prince Penge tokomeka kotala mobembo basaraki na lisala netuka ya Mongala epa wapi bandeko ya Lamuka bazaraki na mwana mboka Martin Fayulu Madidi na metingi ya kafu liboso ya bani ya lisarangomba tokomeka kotala yango na masolo ya mokona lelo boyebi tango monsieur zere ko salema na Sainte-Anne awa na commune ya Gombe misa manene mazere ko salema pona molimo ya Nkondo Dr Etienne Tshisekedi wa Mulumba oya kokisi bongo mibumi tano uta atika kabongo nseye tokonzo mwa likanisa mwana mboka Prince Penge pona yango pena suka tokotala mambi masusu matali bongo République démocratique du Congo Prince Penge ADD Congo action pour la démocratie et le développement au Congo ezali boni oyo zali mokambina yango ADD Congo Dingomba politika monene nazwi privilège ya kokamba avec humilité confiance ya bayebanso tosalaka bango lingomba pe bayebanso bayiko rejoindre biso na lingomba uta tosalaka yango na 2011 na mwana mboka Pierre-Jacques Chalupa pe asonam ezali kotambola malamu bete ya ADD Congo action pour la démocratie et le développement au Congo ya limoko ya ba parti monene oyo yali na kati ya coalition Lamuka tozali kobunda tozali ko sala manso ete ba valeur oyo tozali nango makanisi ya malamu oyo tozali nango pona mboka tokota na pouvoir tozwa ibonga po ete toyeba ko réaliser yango pona intérêt ya peuple na kati ya Lamuka tozali kopesa oyo ezali oyo biso makanisi tozali kopesa oyo ezali ndambo ya énergie na biso po ete Lamuka lokola méga plateforme na mokambi na yango président Eli Martin Fayulu tolonga bitumba oyo pona biso te kasi pona peuple. Mais on dirait Prince Penge za beaucoup plus na kati ya Lamuka que na kati ya ADD Congo. Tuyoka ka Prince Penge mingi communicateur ya Lamuka nzoka ozaka pe président national ya ADD Congo. Ndeko ezali lokola oboti bana nsambo. Okolinga misato te oteki minei. Tokolinga minei te o misato oteki bango na sima. ADD Congo ezali fruit ya imagination pe ezali œuvre ya sueur na biso. Lolenge moko pe Lamuka otolobaka Lamuka bato babosa na kaite Lamuka ezali créé par ba leader te. Lamuka ezali créé par le peuple. Lamuka ezali makanisi o biso ba jeune otobundi awa tolobi tozwa candidat commun. Ndenge nalandaki bana ya lisala balobi Martin Fayulu ali candidat commun pe unique ya peuple. Ezali sueur ba leader te mais ya peuple. Degomope Lamuka ezali œuvre ya peuple congolais. Biso nde tobunda pete Lamuka ezala. Lamuka bakulutu bakendeki na Genève obe kopesa kombo ya Lamuka. Bakokaki kopesa yango kombo nyoso balingaki mais dès le moment ezalaki œuvre na biso peuple esengeli tolinga yango. Donc ezala Lamuka et ADD Congo ezala ba œuvre na biso
tokolinga yango pe to continuer kolinga yango lolenge moko to pesa énergie na lamuka lolenge moko to pesa na DD Congo parce que avant tout ezali ba œuvre moko ya li créer kaka pona ka atteindre objectif moko lolenge nini ya ko bongola mboka pona ko mema bomengo misala pona peuple ko même ko pesa courant ko pesa mai pona peuple lolenge nini ya ko mema sécurité zonga na est lolenge nini ya ko développer Congo poto mona pasio to ko mona te lolenge to uti awana na kati ya Équateur pasio to moni ba ndeko na biso na ngokuna lolenge nini ya kolongola bona pasi wana to koma na ko bamboka mususu oyo okende na ville okende na village et à le niveau de vie ça presque lolenge moko c'est ça objectif ya DD Congo pe ya la muka donc pona biso pona ngai prince penge bon la muka ya li plateforme ba énergie ali belé c'est normal que la muka yeba na ko regarder DD Congo mais à DD Congo pe lelo et ali ko yeba na balobi moke ndeki atonga zala nae zala yango toko tonga yango pona biso te kasi pona peuple et peuple ali sima DD Congo pe sima la muka DD Congo lobi zala sûr que DD Congo e kama mboka ona mikolo mikoya. Voilà, wana makanisi maloba ya mwana mboka Prince Epenge descendant ya Patrice Emery Lumumba mibu mitano mikoki uta nkondo Etienne Tshisekedi ya Mulumba tikaki biso lelo na yamba katoliko Saint-Anne uta commune ya Gombe misa ezali kosala makuna bakonzi ya mboka batondenge na ndenge bazali kuna pona kotonda nzaba botondi na tina ya mulimu ya nkondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Prince Penge pona tata Etienne Tshisekedi wa Mulumba 5 ans après atikira souvenir nini? D'abord to remercier Nzambe pamba tema se komaka ezali na bolingo na ye pe na permission na ye parce que soki Nzambe alingaki te tino lelo tongo tozala na ye ya mibale lelo mokolo malelo ya mokolo ya mawa le 1er février pamba te Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki moto oyo babenga na poto mentor à quelque sorte pour ngai et tozui courage ya kobunda bitumba oyo ye moto apesi biso yango balobi moto ala keseka nzela bayala kobesima na ye alakisaki biso nzela du moins pour na deuxième partie ya vie politique na ye pamba te pour des raisons historiques boyebe te bandeli ya bomo na ye ya politique azalaki na maréchal Mobutu sima ayo kanisa yete dictature maréchal Mobutu oyo abandaki kosala bolamu ne bandeli aye kobongola makambo komi kosala mabe ye aki kozwa décision ete akabala na ye na bane 80 ntango baye kosala makambo ya UDPS ye atikalaki constant bato ebele bakei papa Etienne Tshisekedi atikalaki yobe ye moko bakibasa bayao ba 13 parlementaires baonyonso bakendaki eza presque lokola mwana mboka Martin Fayulu lelo oyo lokola ali constant bato bakokenda mais ya yaki lokola nzete ya mbila bakokata me kokola eloko oyo esala biso pasi teke tolingaki Etienne Tshisekedi wa Mulumba azwa ne serait-ce que pour une année mboka Congo na maboko na ye ngai nazali parmi les rares jeunes oyo bada rencontré plusieurs fois tête à tête zate wona bato belete to alimisa to mine na kata bureau na ye c'est vrai que Etienne Tshisekedi wa Mulumba abandaki koloba mingi te okoki koloba pendant 40 minutes il y a une réponse au Beka pendant 1 minute. On avait du mal à cerner vraiment c'était très difficile tellement il parlait très peu ça la contrat il peut vous le dire mais même ce on pouvait cerner on pouvait percevoir en lui moto azaki na makanisi malamu mpona Congo moto oyo vraiment ce qui azaki na tête mboka na biso nous pensons que une année après on pouvait dire oui atika tama base malheureusement regret na biso yali te moto iwana azui ntango ya kokamba ekolote mais evre na ye et ali monene yana baye o bakamba ekolo me bakota na l'histoire ndenge ya mabe akambi ekolo pendant plusieurs années mais ba oyo bakamba ekolo te mais pour yaki constant
bazaki na valeur ya solo bazaki batelemaki ngui lelo bakoti na liste étoile c'est ce que dia ça côté na liste étoile déjà à Congo malheureusement parti na ye oyo atikaki ekufa parti wapi IDPS ya tiens Tshisekedi ekufa IDPS Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekufa ekufa ndenge le prince Penge ndeko eloko saka ete parti ezala ali ba principe ezali ba valeur ezali kotelema ngwi na oyo ezali makanisi boko défendre au monde Etienne Tshisekedi komanda bane 80 tino tango ayi kokufa awa boye atelemaki ngwi na mai oyo yakanisaki ete yali malamu alobaki ete aboyi kanyaka aboyi mosolo alobaki aboyi kobose kilote aboyi se compromettre aboyi konégocier na bato mpe taza pouvoir ya kimoyibi bavaleur eyo wana nyonso ayaki nango bayebalandi ye na nsima na IDPS ya kombo oyo babomi yango batwaki yango soi papa Etienne Tshisekedi na bomoi atika baconseil ne bayi mafanga ya l'État papa Etienne Tshisekedi wa bomoi azwa mokano ete baarmée ya Rwanda ya Uganda baya bamvayi mboka na biso bazwa bomengo na biso bana kobengana badongolo miso bazozangisa bato kimi na parti est ya mboka prince Penge Etienne Tshisekedi wa Mulumba na bomoi azwa ordonnance abimisa bamiyibi baye banso babimfanga ya l'État abimisa bango libanda donc oyo ko sa malelo et ali trahison ya oyo ya zalaki pe oyo ya kanisa ko sala pona Congo wande eloko ya mami to nango lelo combat Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya iko kenda sikawa na kucholama ikola bayi oyo bayi ko zwa parti na ye bayi bazu parti na ba komi ba affairiste bayi ndeko sala COP bazu IDPS comme lokola machine ya COP bazia supena koluka bolamu ya peuple congolais te ye papa Etienne Tshisekedi alobaki peuple d'abord lelo baye na ngwende balobi mabumu na bango pe bana ya poto d'abord yo komona te baye banso to bundangi na bango bitumba na IDPS lelo ndambo batikalaki baali wapi lelo ndambo oyo batikalaki na IDPS soko tali lelo IDPS lelo est entouré na bakasike ya FCC soko tali équipe wana FCC plutôt tali équipe wana Union Sacrée okomona na numéro 9 kuna bache citoyen Mbosso asalaki 18 ans na 8 mois na Kabila na numéro 10 kuna bache Bahati asali 19 ans na 6 mois na Kabila na numéro 5 kuna bache défenseur Lambert Mende asali 18 ans na 3 mois na Kabila koto kuno komona Boshab asali 19 ans na Kabila même temps papa na yalaki na kati ya numéro 6 kuna okomona batengo Ikasanji 18 ans na 2 semaines na Kabila donc lelo na équipe wana Union Sacrée IDPS réalité bamamba IDPS bazali réduit na statut ya ramasseur de ballons na kati ya stade wana Union Sacrée donc okomona ete maiwana nyonso na tango Etienne Tshisekedi wa Mulumba alingaki ko salama te Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki peuple liboso le peuple batie na sima ayi na courant te ayi na mai te ayi na mosala te bakoboma ye tokomona obe mituka ya présidence na bana poto bakosaka fete donc lelo yali trahison ya combat na ye mais biso na kasi ya lamuka biso na kati ya DD Congo na mokonzi ya mboka Martin Fayulu tolobi eloko esaka ete parti politique ezali makanisi ezali ba idée dès que na kati ya parti politique bolongoli ba idée bwandaki ko défendre eza so parti te atako bwali na drapeau wana IDPS eza so IDPS te yango na lobi IDPS Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekufa po Etienne Tshisekedi wa Mulumba jamais okende koloba yo pesanga pouvoir ngai na pesa oboyi te donc lelo yali mokolo ya mawa pe ya soni ya okoloba ete mawa po etatikaki biso tolingaki akama mboka na sese mpona inane ya soni pamba te baye oyo batikaki na parti na ye babomi pamba na ye batia yango commerce na parti na ye bakomi baaffairiste eloko balingaki obe tapis rouge bazwi tapis rouge mpona bango bomo esuki esika ye wana prince Penge jeri ya mboka ekoli tokende na veli ya lisala
na etuka ya Mongala epai wapi bandeko ya Lamuka na bokambemi ya Martin Fayulu Madidi mwana mboka Devos Kitoko Prince Penge bandeko basusu bazalaki kuna mobembo basalaki na lisala lolenge kani bana ya lisala ngomba na etuka ya Mongala bayambaki bango bana bozale komona libanda ya pepo Martin Fayulu Madidi akiti ayambi mabele ya bakoko elakisi ne Prince Penge ndeko obi balobaka ete ngomba na ngomba ekutanaka te obe bato na bato nde bakutanaka tolobaki ete lokuta ezwaka obe ya sincere po edekende mbangu mais vérité eyaka obe maleme malombe lokola nkoba sukasuka vérité eye tokendaki kotala bandeko na biso ya makila na kati ya Grand Équateur précisément na lisala esika maréchal Mobutu abotama pamba te na lisala pe na kati ya Équateur mobimba ba voter ki Martin Fayulu na 95%. 5% otikalaki ndeko Chilombona ndeko Shadari bakabolaki yango Martin Fayulu 95% na Équateur. Oyebete na tango ya campagne électorale Kabila alingaki Martin Fayulu abate campagne bisika nyonso te. Oyebi bisika o Martin Fayulu akei na pepo na yeboye baboya kita. Donc alobete 2023 aliko ya biso na kati ya Lamuka to yali prêt na kati ya Kongo to yali prêt pona maponomi. On te lobaki te bande kwa Équateur depuis l'année passée. Pour voyager voyage prévu déjà en 2020. Maintenant au coroné yé ba reporter voyage 2 fois. De mokonzamboka bi ambala oyo koya ya tokokeni. Mokonzamboka Félix Tshisekedi te mokonzamboka ya leo be moko. Martin Fayulu Madidi. Oyo ba kongolo ba ponoki. Pese pengo ebi tango ba likambo wana mokonzamboka Martin Fayulu Madidi. Soki mwana oya yo. Mwana ya Prince Epenge awuti classe albu papa de par batindi biso to pesa kombo ya chef de l'état ya RDC. Oyo bise kombo nini? Te professeur Amayele akotuna motuna lolenge yiwana te. Motangisi ya Mayele akotuna motuna ya Mayele akotuna ete nani oyo ba Congolais ba ponoki po takoma mokonzi ya mboka. Pe oyo ngai mwana basi batuna ye Prince Penge Junior basi batuna ye motuna. Nani oyo ba Congolais ba ponoki bisika biso era na lisala. Mwana ngai alobaki ali Martin Fayulu Madidi. Professeur Atunya abime nani oyo sika kamba ekolo oyo suite ya accord ya Kabila na Félix abi ali ndeko Chilombo. Pe professeur apesi mwana ngai 10 sur 10. Donc on a uti ko banon de ko ete na ali premièrement na esengo. Nazaki si pipo te ngai na ali motetela na kendeke pa banoko. Alobaki bimona meso na mona ngai moko. Bilili okutoko tala yiwana ndeba kolobaka télévision yali radio te ko banda aéroport ya lisala na yoko benzembo moko Martin Fayulu apesa polote apesa chapeauté apesa liputa te apesa falanga te biso bana ya lisala to votaki nanko pe to ko voter susu nanko na oki bayembe sisi babi Martin Fayulu toko sala na 2023 lolenge to yokanaka na 2018 mais mituna yeye bele na mutuna na bime o na ko yoka oyo yali film to yali réalité bref ndeko na utina lisala ndeko na ngai na esengo ya kosakana te pamba te bakosela yo likambo kasi bakuta yo na likambo yango te bakoselaki nani likambo nini po eloko moko esipande nga mingi ndeko et ça je l'ai dit lokola mwana nzambe eza na bana lisala mosusu bayebi Félix Tshisekedi te bamama lisala touti na eklese catholique po kuna namoni lokola catholique ya na 70% ba fidèle kuna mupe za mingi penza kuna mupe na mupe balobi o bokolo bale mokonzi na kisa biso to yebi ete et puis nazalaki na tombaki amoureux ya lingala bakolo bakuna lingala moko authentique babi Mpenge
bino boko benga epenge akuna bako benga empenge ba bino ko na biso mwana Tshisekedi wana awa to yebi ete biso to voto ki ete poto ko voto ete ndeko lisala ma réalité courant réalité mais fleuve Congo elingi lisala mobimba lisala ngomba mais bato bazangi mai réalité et pas ba mu pesika wana la ki na hotel na kei na loyenge na ngama na sasa na fongo robinet bo na 30 minutes mai ko bimate eko tuna ba papa mai bimagate mai ya mabulu mais fleuve Zaïre fleuve Congo et aller au na 30 mètres ma réalité ko réalité to sali conférence mon nene na ba étudiant nyoso ya lisala ba bi président Eli to ko ponate moto pete ali ndeko na biso mongala to ko pona ote pete ali otiki sasa to ko personnel biso to po otiki sasa to ko pona ote pete yo ali boite to lingi ko pona mokonzi ya mayele wana ba étudiant lisala to lingi ko pona mokonzi ya mayele mokonzi ali na vision tala biso be étudiant lisala awa kaka classe ko taka ka agronomie pona ko sa bilanga awa droit pona ko yeba ko sambela bato awa ingénieur réalité ba technicien réalité pambate to ko sala nini ba ko rekite wapi soko zimwa mosale pa catholique côté okei kuna ko landaka ba député provincial na sima eloko réalité président pona nini mabele mobuta botama to ya libre balobi président Eli est-ce que mono ba bengi aérodrome to aéroport lisala mabanga na est-ce que bilili wana ezraki ya montage balakisi tour de contrôle balakisi salle d'attente principal ezapenda yango ndeko tour de contrôle ya aéroport lisala et ali cage ya bandeki nakeko tuna ndeko wana tour de contrôle papa na ngai tour de contrôle yango yo soki mvule bandiko beta ngai na kimi na bime soki yo kimi bongo pilote na ko guide ya bia pilote mitali ye adebro ndenge na ako debia ndenge na ina ndeke na ye et puis na tour de contrôle yango ana phone soki phone que ça mala monter azu téléphone portable internet peut aller malonga tous les 3 jours to la kuna internet ko lekate vilo mobuta botama donc bref ndeko na ngai to kendeki na lisala poto mona lisala en live bomonaki yango pe en live président Eli a remercié bango apesaki bango kasi message nene principal avec si bango ya liboso mais le si lengi bopono ki ngai lokola mokonzi ya mboka pe mais le si lengi na okibino ko banda aéroport na stade bolobi faulu to ko sa obele lengi to saka na 2018 to ko pesa ya mbala oyo 99% ba voix lisala mais to sengi obele ko moko bana na biso to boti na lisala awa to ngilo bikuna yo na politique économique ya malonga bana oyo misali za la créa to boyi ba immigrer to boyi ba kenda na exode ba kenda kisasa to lingi bana lisala ba développer lisala mais pour développer lisala awa boye esengeli oya awa ba compagnie na lisala mais pour la compagnie na lisala esengeli énergie électrique ya sa énergie électrique stable développement lisala est impossible to boyi courant oya ba panneau panneau solaire to boyi courant oyo ya batie pitilo batie mazoto to lingi courant oyo tala fleuve énergie hydroélectrique ya solo ya ngoyo boy pe ba notable ya lisala ba yaki wana ba etija to solo to lobi vala auto ko sala président lobi na bango bana lisala to yoki infirmier moko boya kei na loja alobo Congo ekufa kala abina bana lisala est-ce que Congo ekufa bana lisala nyonso batobo maboko babite Congo ekufa te alobi est-ce que moto kuboma Congo ali babite mokonza mboka moto kuboma Congo ali te abi Congo ekufa te bana lisala Congo yali nde maladi oyo akeikolo bana loje te Congo ekufa soko anga kufa au kufa yemei mulima kufa ko yana ngo wana etali ye tolobi sans effet Congo ekufa te Congo yali nde maladi toko lukande dokotoro aya na ordonnance ya malonga ya 2023 apesa nkisi pour économie ya Congo ekoma malamu apesa nkisi pour sécurité zo na Congo apesa nkisi pour finance ya Congo batika ko yiba yango apesa nkisi pour classe ya bana ya la malamu bana isala lobi Martin Fayulu
o wana le bagate Congo ekufa ali infirmier après ça en qui cité muta après ça qui c'est ali docteur muta ça ordonnance ali docteur toponi yo lokola docteur ko yana 2023 pour na ko pesa en qui c'est pour de Congo et bika. Merci beaucoup pour ce penge Jéri Amboka ko le longona Christian Banzolo tozala na maloba ya moke ne fiske mwandambo ya mwana mboka Martin Fayulu TV radio te toyoka nene ya sola kina bana ya lisala na libande ya masano kuna na lisala ngomba na kanasi bomoni ndenge bato bazala ke bele penza na libaku yango Fayulu Madidi mafa alobaki nini na bana ya lisala ngomba Jéri Amboka ekoli malobe pa inayo lisala engumba mokonzi etuka ya mongala eninganaki makasi mokolo malobi moleki putulu emataki mpe makala matikalaki bana ya lisala ngomba bayaki ebele na libanda ya mpepo batondaki meke lokola mbuma ya zelo na libongo ya mai mpo ya koyamba moko ya bilombe ya lamuka mwana mboka Martin Fayulu Madidi koya ya bana ya lisala na libanda ya mpepo ezalaki elembo ya kolakisa te Martin Fayulu Madidi azalaka na mitema ya bango ya solo bipai biso alekaki bana ya lisala ngomba bazalaki na esengo ya komono mpe kopesa mbote na moko ya bilombe ya lamuka mwana mboka Martin Fayulu Madidi na esika mitingi esalemaki ezalaki nde likambo bato bazalaki ebele batata bamama bilenge basi mpe mibali batondaki meke lokola kaka bilili bizali kolakisa esengo ya komona Martin Fayulu etondaki makasi na mitema ya bana ya lisala ngomba na ntango azwaki maloba Martin Fayulu Madidi abetaki lokole mpona koloba boye bandeko na ngai moto akosa bino te Congo ekufa te toyokani est-ce que Congo ekufa est-ce que moto akoboma ngo azali oyo alingi komiboma soki alingi yango amiboma ye moko mais Congo te toyokani mboka ezali tokosala makasi po ya kobongisa mboka oyo yango wana bana ya lisala na yeli bino eloko moko eloko nini bosi boyebi ngana kanisa kia surprise na yeli bino radio Lamuka FM toyokani bosepeli tozana lisala ezali nini lisala ezali capitale ya province ya Mongala est-ce que bandeko na ngai capitale ya mboka ekoki kozala na aéroport lokolo tomoni awa nzela ezali te nzela babengaka route de desserte agricole ezali te nzela ya malamu ezali te stade ezali te cimetière ezali te mais est-ce que hôpital ya Malonga ezali hôpital ya Malonga ezali elingi koloba ete bandeko na biso bazali na bolingo ya baninga te lokole yaku voilà wana zalaki bilili ya lokole ya Congo esalemaki mokolo Martin Fayulu na bandeko bomona mabilili bakitaki na lisala ngomba basololaki na bana mboka bobola na kati ya mboka pasi na mboka olobi yango mai ya malonga ezali te lotiliki ezali te nzela ya malonga ezali te libanda ya pepo mawa mingi tour de contrôle tika na yo salle d'attente mawa mingi nyonso wana prince penge ezali nini motema mabe ya bakonzi ya mboka kozanga bomengo kati na mboka to ezali penza nini prince penge. Merci ndeko Flori. Ya liboso ezali kimoto mabe il faut tozala sérieux sincèrement tozali sérieuxté les politiciens congolais c'est même une honte de se dire qu'on est politicien et comme avec cette alliance pepe pa bamibino ma banga na nzela parce qu'on n'est pas sérieux ngai tango na sali classe ya science politique
ba auteur mingi na tanga ki politique alolinga to ko sango lelo utina ba pa ba midele ba epsaki biso te politique ezali activité ezali la plus importante dans la société dans le sens où politique n'est que ba décision pour orienter écolo ce qui politique ali malamu ba investisseur ba na mboka ce qui ba politicien ba supprimer ki moyibi batu ba ko ba capitaux batu ba créer ba entreprise tant ba entreprise ali créer batu ko za misala batu za misala vivre na misala ba ko za salaire mais tant politicien azali sérieuxté le reste est que l'Unge Iwana. Au Tomon Alisala, 62 ans après l'indépendance, vu le Oyo, deuxième président, il y a École Congo à Otama. Président Ouassali, 32 ans. Comment une telle ville, fleuve Monene, parmi les plus grands, Tobeyango, autour d'un fleuve majesté, les fleuves Congo. L'Isala Congo, fleuve Congo et Lingiango. Comment l'Isala Kozanga courant? Ça coûte combien qu'on détourne ma maille à l'Isala? Moi, je vois que maille à fleuve pour détourner yango, pour passer l'ango barrage, pour couper ça l'ango. Ça coûte combien? Ce que je dis exemple, il y a 600 millions de dollars au Bayibi. Les individus sont partagés 600 000 dollars, 600 millions de dollars, 600 millions de dollars dans le programme à 100 jours. Ce que je dis à 10% programme à 100 jours. Ou juste 5%. Il va conseiller à Félix de se partager dans la présidence, dans le programme à 100 jours. Pour avoir 5%, va se partager entre Bango et Bango. Ce qu'on dit, Mbongo ya Ram, plus de 300 millions au Félix a tenu à Benganaye, Mbongo ya Ram. Au Longo, il y a 10% Mbongo ya Ram. Au Tcheliban à l'Isala. Chaque année, et comme c'est ça, parce que l'Isala, kaka mopanzi ya l'Isala wana bakomisa mwa Suisse po ya mboka moko ya na ngomba soko zwi 58 millions de dollars oyo bauti ko nyembo directeur cabinet Félix auto signé contrat pour assombrer Félix mituka batie na ba promesse nyos pour na confort ya mutu mo 58 millions de dollars alors pour l'Isala pour na kosala ngo eza bakosala ngo 2 millions pamba babongisa pour l'Isala batia ngo makadam 2 millions pamba mais bazako tika report wana steam ko accident que ça m'avait craché bato bakufi nde bakoko sala yango pona kolobake ezande ki motema mabe. Il y a des aventuriers qui sont venus de l'Europe qui s'enrichissent à la présidence. Donc c'est exactement et là na qui motema mabe mais je crois que na kindoki parce que moi je ne peux pas comprendre que les êtres humains oye ozali mokonzi ozali ministre tu as un salaire de 50-60 000 dollars. Mais aux Anambongo ya balebiso te besoin na salaire na non salaire no à 30 000 dollars batiki le yango mais ba personne bongo ya l'état otonganzela ba personne bongo à l'état otonga aéroport otira batona courant mais tu n'as rien fait mais l'argent disparaît chaque jour donc ezali kimoto ya mabe mais ezali pe na incompétence. Est-ce que vous dites que tango Félix ate na loja awa même matériel parce que tout le monde a salaire zaka na salate et pas na lodja bon mona ki dernièrement la même de temps akitaka na lodja ba memake na pousse pour na bima na aéroport ce qui vous les bêtis mais ba kena matériel kaka pour ba aider Félix Tshisekedi a atterrir na aéroport tant Félix atterrir na aéroport à lodja atterrissage et sili aye bazu matériel ba plier yango ba tie na avion na tanga zonga na ba matériel nyos. Donc aéroport l'autre des na état naturel na ngo ya mabulu ya bani tout ça ba bongisa ki ba tiaki mama beleka atango ya zako kita donc ba o ba okende na aéroport l'autre de l'obisoko aéroport a excédé salami ba kufi bo ba taba problème yaté. C'est comme ça qu'on gère la République et dans les 145 territoires mboka na biso c'est comme ça situation ça ya ngomoni président eli alobina bana lisala ya mboto bon merci ndenge bo votaki ngai 95%. Merci le lengo bolobi na ngai failu toko voter aussi balobi babi mais failu toko voter ba to pona mbongo te toko voter ba to pona makanisi to yoka ko tanga kelasi to ka ko yobi le ni apesa la misala to yoka ko yezali discipline ali constant toko voter obeyo en 2023 ko bangelo côté merci alobi na bango bana ya Congo tozala ini biso banse to ali obe ekolo moko marchand mobutu alobaka na bino loko ya babie na abi oyo ala mwana Kasai
oya mwana Équateur, mwana ya Katanga, mwana bandu ba Congo, mwana ya Kivu, mwana Manyema, mwana ya Katanga, mwana ya province orientale, biso banso to yalobe ekolo obo moko. Bana sala bi lisukulu yewana Martin Fayulu ndeto lingi awa abi. Donc balobi na Martin Fayulu rassembler autour na yo bandeko na yo nyonso pete tolingi na sima na yo mboka oyo ebonga. Merci. Voilà, merci. Message à bana isara pe tolobi na bango maema so balobaki na bango tokokisa yango na 2023 pote victoire ezonga na maboko ya peuple. Pourvu que malobeti ka maloba pamba te prince penge singa pe maloba na misala et bala na pe ma développement na Congo. Liloba no ya suka patoka bona. Martin Fayulu alobaki na bango lokola bopesinga mokumba non seulement ya ko rassembler mais mokumba ya ko développer mboka oyo 2023 na sengi bino be pouvoir obola kingai pour être matérialisé. Pas personne au rendez-vous dès qu'Azali réélu la 2023. L'Israël que ça parmi la ville à Liboso où il y a visiter. Wana qui s'appelle la moto que machine à voter, voter machine à voter te a pekisate. Bana l'Israël balobaki nyoso ikoya. Machine à voter. Machine à voter, biso bas to boka yango pe na suka tango baye catholique balobi na biso bokenda to ko civil machine à voter pour nanga lobete machine à voter ko makaka be imprimante ba ko transférer ba données électroniques mate yango to dibeki machine à voter yango yambala oyo to lobi pourquoi to ko senga dépolitisation seni d'ailleurs bana lisala balobi ba rejeter catégoriquement kadima CNI politisé. Donc, Balobi, Martin Fayulu, ce qui battait tembe, toko beta maïk, malé bete qui se passe à Nabango. C'est que bimbe cause aller belé na maïk qui tuka. Mais bete bana les sala, bango soko tche tembe, balate lingwanda, masole sili. Merci beaucoup, Abengami na komo ya Prince Epenge, Mokambi ya Dede Congo, moko ya ba communicateur. Na kati ya lisanga monene ya politique Bengami Lamuka na Congo démocratique basalaki mobembo na Lisarangomba na etoka ya Mongala longona mwana mboka Martin Fayulu Madidi bolandi yango na nzela ya bilito yambaki pona kozwa makanisi mayambeka kolimbolola biso koyebisa na biso na bino maekani malekaki kuna na lisala botonde na yo mwana mboka Prince Penge botonde na bandeko basa basungaki biso te bozwa biso na motindo molongo bani Olivier Ngwango Bikela Jéri mboka ekoli Christian Banzolo botonde na bino banso Romain Makonda Mbangi Makanga oya kambaka biso pona lelo to suki awa botika na malamu kimia bobo to